kuna na Kikwit. Ah, Kikwit ke mbote mais nani Maman Sophie me foi. Maman Sophie. Maman Sophie me foi. Ah, afwa na nani ai na accident mosi salama kuna nani velo mosi eh? Ah. Yo va luta. Ah. Yandi va luta mpi na nani na ba. Eh, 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 somo. Yo sala somo. Ya ya. Yo sala vraiment somo ngolo mke songa nge. Betu dilaka, betu dilaka mais ça va quand même. Boni nani Bandundu ville kuna au carré mvoado. Au carré mvoado. Eh. Abe kuma na hotel tatu. Kuna na na Bandundu ville. Bandundu ville, mutu mekanga na hotel ke yangi. Bongo ma mama ki ma mundele. Mama ki na mundele na. Eh. Yani pia kelesi. Mais yaka na ndikela. Ah, mobali aza yaza kuna. Ah, ok. Mais omoni Kisasa ça va. Ah, Kisasa ngo. Mais mona Kinshasa. Omoni mwasi ya na yo Aminata. Ah, mais Son père. Nge bankentu mosi mbote. Ah, Aminata. Kutala nkentu ditama boso ma tomate. Moyen te. Moyen Amekusa te. vraiment ndembi ndembi na katikati ya kango Ah, ba voilà. Nabengaki poiron. Nge bingani poiron. Eh, kasi ye ndeko ya Prince Ngelezo te. Prince Ngelezo. Aza na bandeko na poto ba bijou ndongo la Richard Moto moko bien. Ah. Voire même ya na bango ya magistrat Maître Yoka. Maître Yoka. Eh, baza famille famille élargie. Mais oyo songa mu famille mosi ke na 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 Brazzaville mais nge za bo nani Na- Sumange noni. Sumange noni consola. Consola. Na mwasi na ye Sumange noni Lucrèce. Boto bange za bosi nge. Bango ba bauti kobota bébé Kalili. Bango baza na nini kuna ati? Sumange noni consola, Sumange noni Lucrèce. Boyo tu ba. Bango baza ba Brazzaville, bafanaka na Brazzaville. Bo ba Brazzaville, bo ba na Brazzaville. OK wapi? Pona. Oh. Na yo banda tongo za boye ndenge. Obi oyoka no soni te. Yoka soni te faut tala âge nga na yo ti. Nayebi de loin. Vie de loin otangi omoni indépendance na misu boye chacha. Nga na tangi na classe. Na âge mona yo te. Eh? Soki nayebi ke lelo toza colonisé par ba belge na tangi na classe. Na âge mona yo te. Yo ofandi na ba na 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 ba kiti oyo eza nanu ya mabaya ba kaza mabaya. Nga na okuta kaza déjà ya plastique. Anniversaire na nga nyonso elekaka sans tendresse, sans douceur, mobali mozanga douceur, oyo opesa ata mwasi no mwasi no cadeau ke zwa. Combien d'anniversaire na nga eleki oyo opesa nga biloko? Soki ata nabima na nga boye naki ata oluka moto apesa ne ngai, otuna nga okonkonk. Kamono, kamono. Surtout banda oya na ngo nto oyaki ndoki. Oyoki? Mpo nasombeli mafuta teinture ezobonga te, ozomona kindoki eza na nzoto. Donc ozomona ke na deuxième monde, bogar, tala basi baolanda yo. Ah, oza ta mwasi ata moko te. So meki na obeta mbata. Ozobwaka na nini? Bongo nguba baobima na, na mai ya, ya Bandundu fili yo te. Oyo yino na Kisasa na memingama. Ozobwaka na nini? Kasi ye chauffeur, ye chauffeur yo receveur te. Bino mpe boza kindoki. Aminata makambo lobi, soki Verkis ya mwangana na Sokoda yoki, oza na tort. Ya nini? Okende koloba ke ngai nalinga na ntango indépendance chacha na tanga yango. Ntango ofingi olobi na ngai bongo automatiquement ofingi ofingi famille ya Tabu Ley. Eh. Po âge ngai nalingila eza âge oyo Tabu Ley alingilaka Mbilia Bel. Eh. Si bake kobota bake kobota Youssoufa na Maître Gims. Oh. Tala vida le poli toza soto na sija malongo lingo kota ka buzoba na kati. Maître Gims ayo sani na alonga mwana nani ya Juna jana na komi mwana Tabu Ley. Eh? Nayebisi yo omoni à partir lelo soki kaka o anniversaire naka ndongo opesa ndongo eloko te papa midukela no mwasi mosusu otya na ndako Mais okomi esima te toza na mopaya mopaya awuti mboka Mopaya yango nene, sango ye akende na mopaya. mboka ke mwasi yayama ozotianga wapi Aminata Mais pile tu babuna mwana ka monoko na yo naopekisa yo Mais moi songa ndi pa. nazopekisa yo mesonga ndi mesonga ndi kwakwa nazopekisa yo nazopekisa yo oyoki so bamoni moye tokosuna soki nsudi so mwasi na mbongo yeli eti osali emporte oyeli ye baka alingi su te naboyi mo mobali aza ata na sens te nga na libala nafanda nga mona nga na bimi eloko na malonga asombela Yedila buna sena anniversaire. Eh. Donc ozondima ofinga nga na miso ya leki na nga mpo na eloko lokola anniversaire eloko ya mokolo moko nafingi yo nafingi yo te to napesi yo nde omona décalage ya nga na yo nga natengi indépendance na classe yo omona yango na miso chacha tozwi na 1900 na soki keleke ozalaka moto asala mpe mabe ye Lumumba Eh. nazalaka na mwasi na ngai ya kitoko nakende kaka na bwato nakende kaka na bwato bakenda kufa neti yango na bwato Ah. Ville loin na pesa na na voisine na bwato na voisine na bwato na nde bakenda kobomela ngai na mwasi tala moto oyebi oyebi da Lumumba manga Lumumba mona tika omona ata na misu te cuisine ya Kasavubu Eh. na olambela Kasavubu tiaki madesu problème te sala vantaka nano olambela Kasavubu tiaki madesu ozomona bilaki chef de l'état Kasavubu à l'époque wana nini alobi fille de oza na nini ozolaka tiaki mbwengi oza na nini tiaki mbwengi wana eloko te wana eloko te oyo kutu coupe soki atika na nzela na masuwa eyebanaka te Ngesenga senga mu bilele bunento. ozwi kola mwinda otie ozwi robe ya molai lokola mami wata vere otie bino bato bozofingisa vita bozofingisa tango fort bino. Marie Jeanne. Mama Minata. Bizaba. Nini? Abe yo. Yo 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 kolo ah. Moto apela jo buyaka yo. Amoni moto na yo wana ndeko ya Dani Nzila ya avi. Amoni nga mikolo wana amele na beti turu awa mpo na ya koluka Aminata kasi zo na ye aza be pene pene moye na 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 nasala ye sifre eza te moye mpe nabenga ye na foni eza te ngai nalobi ah yo beta be turu ngai moko soko na kei kuna na visile moto na ye aza te nabeti ye boye aye mpe oyo wana oyo omoni gra ya beni paker beni paker gra na ye gra na ye nani ti moto na ye Bernard Kavali sika ah Bernard Kavali nde oyo azalaka na mwasi na ye soki Nadine na Nadine Mwanga ti Nadine Mwanga sika oncle na ye oyo ozalaka na ye oncle na ye noko na ye nazalaka na noko na ye na cousin na bango moko na cousin na bayebani nde nanu sika yo mpe mama ntango oza boye salaka te bango mpe basepela mpe bazala bato na Beni Pakela jo ya Beni Pakela alobi mama bongo sœur Aminata ndenge ngai nalobi azali oyo aza na moto ngai nalobi aza na zo te ngai nalobi aza na zo te te mpo gajo olelaka te ya jo amonana te ngai nalobi likambo te akomonana nako anniversaire na ngai eza lobi anniversaire na yo wana bango nyonso bakoya bango nyonso boya te nga na obimaka na ndako yo sika otiki pere ti natiki kuna ndako ebilende abisa yango basala mabaya na makambo nalobi zwa 5000 kuna kende na wenza Jakarta sombelanga kaliso imana nakoswala nini na tele vita sombelanga kaliso vert blanc baza nano défilé na bana défilé na sayo na respecte vert blanc apo na ye nango na imana yo kasi mpona bebisela epita sokaka na stade betu na bwana kolobi pena be noa noa mavivi kombo aminata mpona samisa eza je moke nge samusa dia kento nge sana nge mjipona kani samuso nge na bwala ba kentu kele nge mona ba nkentu sula matungulu ke basuka na nitu nge mona nkentu vraiment nkentu nkentu seka zolo bapena bandondo kuna kolinga mwasi mono ezoki mapeka sula matungulu me ba kentu mbote bo alonga kuna bongo soki kokutana huile na tomate na kati ya cuisine alela tsololo na mapeka ah oh même ça longa kuna bita kasisi na aminata kutu mopaya mwasi me ayebiki yo sa ndoki ndoki mesala alonga kuna apa kuva musicien mekusa mesala mesala so mpe kindoki yango esila te na butu fina ye fina ye pena fina ye mofina kento ange nankimpe azwa pena joyeux anniversaire ya ndoki amoni mwana mwasi oyo kozala na mobali kitoko feti bato toyei boye tomela tolia ngai nayaki na sase kolia kumela ezali eh? Kudia kunwa kele mais ya kunata na nzopa na yo kele donc alobi ya kolia kumela eza me ya komema na epa na yo ezainata koma na nzongi yo asopa boni makambo soni bongo moto ngai naza makongo bongo soka ngai moko nalei te na ntina régime mpe namelaka nanga machanga te biso kaka mai batiaki mpe bamai neti eloko lokola neti frite omema ngo na chassi balambi friti balambi frite na Aminata ayebi te nga tata naza wati ya fufu alambi friti papa oyo fete ya fufu omoni biso ntango omoni oyo libala mais ezali anniversaire olamba fufu na compte ya mu anniversaire ya mwana bakulamba fufu te fufu yeni mpona nini te ezali anniversaire ya mwana anniversaire ya mwana bati fufu mabe ezali wa batili fufu eza mabe omoni nanga na ntango tozalaki na fete ya mama Eliza mama na Corneille sika bati fufu wana ngai muteke kolia muteke mpenza nalingaka te nalingaka be nalia kwanga mingi te mwa kwanga moke mwa makemba friti ngai nyonso te yinake bagaspillage inutile lukuku bakao na nsaka ve lukuku bakao na nsaka ve kabo tudila nge mbinzo mayebo na mbisa ya kuyumuka ngetadi yao na makemba sikoyo nalobi yo vi na yo fufu kaka ayokisanga soni yango matama ezobima lokola moto yango aza monoko Suyu ashibese Suyu ashibese suyu mama ashibese Botama elamu na minata sompele o makambo kitoko na o la femme de coquin la femme de coquin Soki camarade na bana mike boye kwani. Te aza mukolo to ambula moko. Amukolo, amukolo sikoyo ye fete oyo omemi mutu na biloko nini olia eloko ya komela eza te eloko ya kolia eza te eloko ya komela eza te omemi eloko ya moto osali moto aparto ye na ye bongo feti tokolia bongo nazalaka na mobali oyo malonga osombelaka biloko wana bongo tadewe mama mabala ebele omona na bandako osoyebi ndako olalaka te parce que mai etangaka eza te ala eloko ozopanza mobali nalati bona wabima na ngai ozopanza mobali na sango bato bazali awa oyibi tata na bango te ozopanza mobali sango likambo ezali ya yo na mobali na yo opanzi sango mpo ya nini yango omoni Aminata ndenge omonaka basi mosusu basi lokola ba Justine Mata la patrona omona be ya bala olobi te tika ngai nakende kasi sekele na ye eza be ya ye moko moya aloba na moto eza te sikoyo mama wana conseil nini olingi opesa mwana te mpona mabala etali yo te likambo ya ndako na ye ozokata mpona nini ngai nakoti likambo ndako na yo papa aza mwasi ya motu omoni mobali na ye te mobali na ye nani ngai yo oza mobali na ye oui mpona nini bazala mobali ya motu mpona nini oza pembi boye okamata mobali ya mwindu mpona nini sika ngai lokola naza mpembe najwa maoza mpembe yayo mwasi wapi soki ozomona mwana ngai aza pembi boye mama na bango aza ndenge nini soki mwana ngai aza pembi mwasi na ngai aza mpembe mpo yo mpe moyindo nayaki biso yo nayaki biso ngai azali moyindo ngai azali shokola oyo azali mwindu ye bongo nde tovandi boye nani azobrule makasi teinture brûle nini omoni nga te moto azongenga azobela nku te wana na moto na ya na suki na ya elongi talaka mpena mpe zwa temps yo kutu na meme bazodeklare omoni eza nini mama abe mama na alison mama abe aza pembi na ndenge na ye mpe alison aza mpe na ndengeotika kotia kamera nze na makambo Asibese suyu. Suyu eh. Kado yango wana. Tomela, tomela, tia boki, tadele, tia boki. Oh tia boki, tia boki. Oh tadele, tia boki. Oh tadele, tia boki. Oh tia boki, tia boki. Oh tia boki, tia boki. Oh tadele, tia boki. Oh tia boki, tia boki. Oh tia boki. Narubi, boliki ndumva charité boye ko. Wana pa moni ngai. Amoni yo nani? Ngai moto. Yako ucho na mpa de Pele yako pele biso bat. Ngai mwana kene na nabeta bana na bana mwa moto ekota yo. Nzambe mpembe mpembe. Bwapi bwa. Asomenga makasi kokana pwani. Yona ye. Vide loi. Oni nango. Mpembe mpembe. Ozoloba nati ya boki. Nayebisaki ye moto akopesa biso masanga Kofi Santo. Oyebi ke mbene bapelaki ye. Mama na Kofi Santo. Lelo asala bapelaki ye lundi, asalaki gaz weekend. Oye lundi asali gaz weekend. Bato mpe basouhaitaki gaz na WhatsApp. Ah bon? Nakala buke bongo. Ngai nayebi kaka asala gaz te. Cadeau madame azwi cadeau. Na ndenge mabe te na age ne pena bakosouhaite moto gaz na WhatsApp. Baloba ni boni gaz. Soki esali nini kasi? Bon, osomba nga caleçon mais poani. Cadeau. Mais bosomba ba couleur différent. Te papa kosomela caleçon kokana boye te. Cadeau ekipaka te. Te kosomela ba caleçon kokana te. So mibali mosusu bakoka ndire na change caleçon te nazalaka na moko. Aminata. Nini nango papa? Yo ozali mwasi ya libala. Sikoyo mibali mosusu bakanisa osanja ya caleçon te. Obanda olakisa bango bacaleçon yango. C'est pour cela nabengisaki yo papa oya mokolo ya fete. Na mipesi na se motema kombo chéri bakutu zuwa. Na oloba te. Na oloba kaka na melodie. Maviokele moto aye koyebisaka ngai. Eh bon, ayambaka bamakangu ne epa mwasi na ngai. Yo nabetaki yo mpo na bamakangu ne te. Donc ndenge aza bongo aza na libala me azwaka mibali mosusu. Oui, ayambaka mibali ne epa na ngai, mwasi na ngai moto ayambaka mibali. Yo nauti kobeta mpo na bamakangu na ye te. Aza mwasi ya libala me azwaka mibali mosusu. Yango moni alobi ke soki mibali mosusu bakanisi kachangeaka kaleso te, azwaka mibali mosusu. Obanda makambo oyo obela matonge pa kofi centrale ti oye nango na ngai nakei na ngai. Marie-Jeanne, kokende te? Zonga. Kokende te. Lokola yo kabelaka mwasi na ngai mibali. Ndeko na ngai Bijou Ndonga na Richard moto moko bien. Aminata po alata junior moyo chambre de commerce. Atindaka ba biloko. Ba de king ya billet de luxe azotina molato world Aminata alata. Nzoka soki alati ngai moko namonaki na ndako te yo pesaki mibali. Merci papa Maviokele. Mais papa omoni lelo elongwe anniversaire ekomi divorce. Zwa mwana yo na biloko ndako bobima. Lokola ye akabelaki mibali ngai nayebi ndenge nakosolola mama Maviokele akoma kolukela ngai basi. Nga na okende na ngai te. Okende te? Okende te? Papa, papa. Omoni kaleso aboyi. Omoni kaleso aboyi. Boyeba ke combat nyonso bomoni dingo akobino tour oyo akobunda na kaleso ya pembe. Beta. Beta. Papa, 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 mama, na lasi na yo. Voilà. Okamata mwana mninga, okamata Bon, papa, yaya mepanda, samuso ngeke mwana ya imenyo kola mumpi mingi. Yo, Telema. Mushima nani? Yo. Atelema. Yo sikolingo bana ngai te mama izani ngai ngai nde moto nazali. Yo moto ndo yebisa ngai obina ngai pa mafekele na pa video bakokaka te. Toluka mibali mosusu libanda yo moto ndo yebisa. Ngai nazwaka nde ngai nazwaka ya mama. Nga kuta ata nakokaka te. Omoni nga nakoboma nzoto te o. Nzoto na nga se moko yo. Nga mpe na quartier fin koluka akobikala bitouche te oyo antiraki mbuto libala pamba te me bawera wana bawera soni bajibe bakofi bafali bafere so bake kosala tournée na Europe suka suka fo bazonga babetaka concert de revoir akokende boye te yaka.